Bozondima te eh, likambo likambo na ntango na yango e eh. Lelo nde suka mabole eh. Boyebi ke plupart de cas, la plupart de cas, bato ya makasi ya quartier oyo babetaka bato nyonso na quartier, bato babetaka bango ezalaka mwa mwa moke abandi okende classe, ndako kaleka liboso. Ntango akaleka, akwei ye wo, azwi matiti na se, alesi ye na monoko ye wo. Nani aganye? Mwana wana moke aganye maître. Ah, oyebisa bino boyoka te, bomwa wana osalisa bino baje. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Asakanaki na Wera e, asakanaki na Fali e, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Ntango yango oyo, ntango yango. Les Américains, manifestez-vous, la force, grande puissance. Mama 54 eta yeyo. Boyebi mpo nini na mama 54 eta? Mpo nakangi kaka Amérique te, nazwi mpe baFrance, nazwi baAllemagne, nazwi baeta nyonso to wana, nakangisi yango, natiango na kati ya 54 eta. Ma zwa ntango yango yo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Esi baosekanga, otalaka, osekanga, koka badelire nanga te. Oyo eske odelire te, eske osérieux? Elo boyeba te. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Nzambe kutu oya eh, likambo nini esilaka te? Satana kutu sukasuka ke affaire nini esilaka te? Mama, baopola, baondima te, bokɔta mpe ebele boye, bosokolaki a bookɔtaka, bosokoli, bosokola, bakokɔta, bosokoli a bokokɔta, bosokoli. L'Amérique, grande puissance, toujours, toujours l'Amérique qui gagne, toujours. Sakanaki na Kofi e, asakanaki na Fali e, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Eloko esepelisanga na oswana na bourrique. Mama, ntango opublie mwana yango, ozobosaka eya na bino kizengi ya liboma azala na kwa mushi chaque jour na okangelo foto lobi na niangwe. Opublie mwana bogar makasi bongo, ya mayele makasi bongo, moma oyo kutu ya bakizengi, moto akanga ye foto te. Bino boyebi te, eh? Nga nde nakoyebisa bino, nabomela ye bamoto ebele. Ntango yango oyo, ntango yango oyo, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Asakanaki na Kofi e, asakanaki na Fali e, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Asakanaki na Nana, asakanaki na Héritier, likambo likambo na ntango na yango e, lelo nde suka mabole. Bopola, bondima te. Allez, like la vidéo, like, like. Nana makambo koloba lelo, avant naloba ngo, bokokisa 1000 like. Allez, likez la vidéo, likez la vidéo, s'il vous plaît. Bonsoir la team America, bonsoir à vous. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir Oscar Marie, tout le millionnaire en culotte. Bonsoir. Bonsoir à Toussaint Dombassi de moi. Bonsoir. Bon, veuillez m'excuser, la lumière n'est pas suffisante. Mais je crois que voilà pour sa lumière, te voilà pour ça makambo nga na koloba. À bon entendeur, s'aligne. À bon attendeur, Saline. Bolike, nakoloba te so bolike te. Avant naloba, il faut bolike. Likez la vidéo s'il vous plaît. Likez. Likez la vidéo. Likez la vidéo s'il vous plaît. Bandoki bambitiri bazokota bazoluka kosignaler vidéo alors avant na continuer koloba bo liker. Il faut tokóma na 1000 j'aime avant na bandoloba. Likez la vidéo s'il vous plaît. Avant de continuer. Avant de continuer, Ruby Emma, likez, partagez. Avant de continuer. Emma Bolin plaira. Ma Bolin plaira. Emma Bolin plaira. Likambo nyonso esukaka kaka e. Likambo nyonso eza na ebandeli na yango mpe esuka e. Eloko nini ezanga suka e. Impolitesse mpe eza na suka na yango. Ingratitude mpe eza na suka na yango. Bolike, bolike, bozali. Eske bojali? La team America, eske bojali mpenza? Soki bojali, bolike. Avant naloba makambo naye koloba lelo. Maki Sitama Mbolina. Avant publier moi nango lekisi na ba réseaux sociaux. Est-ce que au contrôler ya na bino liboma avanda na kwa nyango e? Poto yo oluka ofinga nga sikoyo ezosimba te. Ntango opublie mwana nga mwana kaka lokwa shingam. Ta bebe kitoko lokwa bonbon. Olie baba, olie bakumiso na buzoba bato sikoyo ba, ba, na page omo me babalukeli yo. Eh! Ça va j'ai. Parent nyonso aza parent. Ata aza la Chine, ata aza fan na yo. Mutu nyonso aza parent. Akolinga na ye te. Ndoki moko boye akotisa mwana quelque soit mwana ya nani na makambo ya délire na bango. Bato bapesa raison mama boa liboma, mutu abandi kofika ba mama nani. Mambole, mabola mona mama na nga te ta mama kitoko ta mama suki ta mama métisse. Amona ye te. Afikela mama na nga. Nga nde nabikisa ya ye ya mwa mosala oyo ayaka kovanda na kati ya libala ngana. Eh, mabola azwi courage ovanda na télévision kofinga mama na yango akufa ya libala. O mobali na kunda ye. Ale nga natika mama na ye oyo ayaka koséduire mobali ya bato na mbeto ya bato mpo babota ye mabole. Oyo otia mwana ngai longola susi ya kisita na yo. Me ngai na otia nani mpo yo oza mwana te oyo ngai na kotia. Otia nani ya ata mbisi wana ye te, ata mboma ya yo moko ya te. Eh, eloko nyonso wana ngo basangiseli epa la Chine. Eloko ngai osala nango ya yo moko kaka mwana. Mpo ye kaka nde avanda na libuma mutu 9 mois abimi. Sikoyo yo oza na ye te. Donc nyonso wana yo bakotiza, nyonso ya yo bakotiza. Donc eloko ninga ezala yo moko kaka mwana. Sikoyo oza na ye te. Kisi tatikelanga mwana nga aza innocent. Eh! Swana na nga moko nga ye yo. Moni buzoba na yo kanisa yo leki bato ya buzoba mayele siko likolo ya buzoba nde na osala yo sikoyo. Omoni ke biso tokosala buzoba, omoni nde nakotisa buzoba ngo kitoko. Nayebisaka yo buzoba oza na makoki ya kosala, bato nyonso baa na makoki ya kosala yango. Suprême ne me regarde pas. Ne me regarde pas s'il te plaît. Na posa ba regarde na yo te nde ozotala ngai. Eh. Oh, allez, bon aimer vidéo. Bon aimer vidéo avant de continuer. Bon aimer vidéo, bon aimer vidéo. Neville, protège la vidéo s'il te plaît. Eh. Yo fingela nga mama na ngai yo akufa na libala na ye. Ofingela nga mama na ngai yo avandela nga 3 ans na hôpital alalaka na mbeto hôpital atiki ba mbeto na Dix. Yebi Dix? Yo. Yebi Dix? Yo bambo Dix. À l'époque baninga baolala na bambeto ya Dix, yo oza libongo kuna fa bakele lokota o. O oh, barime mpe ya ozala no mpe mwana mokonzi te bakosela kokosela mama bino mpe aluka mo aluka papa na yo aluka papa na yo mpo mokonzi mpe aboya na ye yo aboya na ye tala niveau yo motu mobimba aboma relation ti tata no aboya yo tata no aboya yo olekela na mama no mayele aboma relation ti na famille na yo moko e eh, fille suka no mabe eh? omoni suka no mabe suka no nde lelo ale toke ntango yango oyo ntango yango oyo likambo likambo na ntango na yango e lelo nde suka mabole osakanaki na wera e osakanaki na kofi e likambo likambo na ntango na yango e lelo nde ntango na ye o lelo nde suka na yo moni lelo lelo nde suka na yo suka na yo nde lelo kabote ya facile te komema mutu mpe na libumu 9 mois abimi mpe azopema aya na barein na ye aya na mitema ya ye aya na bakolon na ye obimisi mutu mpenza mutu na mokili eya facile te yango omona quelque soit nde na, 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 na potana na gloria na télévision mokolo akufela mwana na présente bacondoléance mpo na mama omona lelo esala nga na présente gloria bacondoléance mpo na mama ta sikoyo lelo tose retrouve biso na biso na kati ya baamérique biso na biso baaméricaine yo loko oza mama te c'est normal ozwa yanga mwana opublie na réseau sociaux c'est normal mais longola ata souci eh. wana kutu star ata opublie ye leo ti lobi star ta bebe shigom ta bebe shingom alokwa eloko olia alokwa chocolat alokwa bonbon alokwa fleur rose ta bebe shingom yo ata mbisi ya yo moko ke kosomba mpe ke boye mbongo ya yo moko oluki osombi mbisi ya yo moko otia yango na aquarium ana ye te yo ata mbisi oliaka mbongo ya balashine ana ye te oh mama ntango ozwa mwana na ngai ozoposte ye na courage ya nini yaya no kizengi ya liboma avandaka na kwani ya ngwe na akangi ye foto na aposte mwana nga kano oh, oh, yo mobu omoni yango eh, abuaki sikoyo coiffure abuaki ligne mopanzi abuaki ka ne koto chemise koto gilet koto yo moko sentir bebe eh. osentir bebe abuaki tombola te mpo gilet na ne ya complet na tombola yaka te gilet ya chemise na ne ya complet na tombola ezalaka te yo moko sentir bebe alati sikoyo wau agumbami sikoyo na scantene akangi sikoyo foto ta bebe eh! nzambe laka babebe baza e ta bebe star bebe mwa star ta ere abandiki star ekole na bango eyinde ezaka ah c'est toi meshak ah c'est toi c'est toi c'est toi ta, ta maman c'est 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 maman Yvette Kalombo oh c'est meshak nayebi so niveau ki star emati mwana nga avalage avalage mofa botika ata kola ndambo amatisi ki star avalage mpo na ekole na bango ezalaka wow c'est meshak maman tu sais baninga nde babandoki epai na bandako na bango baoloba na bamama bango maman tu sais on est même classe avec meshak Quel Meshak Oui, Meshak en Colombo, non Meshak, le, le bébé de maman Yvette Kalombo, non La star de la télé, là. Oh, Atira Mambolina, la défaut. Tu te rappelles Oh, Atira, bah, oh, Atira Maputa super na quarantaine. Euh, yele, oh. Yo. luka na solution maputa oyo osombisa bato otika na quarantaine wana luka na solution yango ngai nayebisaki yo eh, makambo ya kofinga eya makambo ya kala ya tovandi boye tobandi kofinga na makambo ya kala papa ozo derange nga omona te naosala likambo naza en direct mambo oloba na ekota na télévision okoki mpe kobengela wa mutu pembeni un sens te ouais j'étais où moi motu so azotoke mpa bato yoke mpa bango moto na moto na epa bango tofutelaka te ta niveau totoke loko epa bino omona fo publie mwana nga innocent na nga il fallait o se rendre compte ke mokonzi moko azala na coin ya niangwe liboma. Mapolete liboma yaliaka mpena biloko ya nzela faki oluka na oye avosisa likambo na nga bapele ezela bapele ezela moke e eh. ntango yo ovandaka mpenza osala makambo makambo moko bosala babenga yango la honte makambo moko bosala babenga yango ridicule ne tue pas oyo osala mpenza nde ridicule nkombo na yango ridicule mambo osala ridicule omoni ata bafani na yo e eh, basepeli na bango te te basepeli te onde opublie mwana nga basepeli na bango te o oh, ngai nayebisaki yo mambo ofinga na ye eya mambo ya kala ya demode oyo ebembe yo nini te ya demode loba likambo ngai nasali yo ozo kokoloba bango te eza te depuis obandi ofingaka likambo moko bato balembi yango oza na eloko ofinga nga te wana eloko ofinga mwana nga te eza te naa na mwana kitoko beau garçon oyo oyebi te mokolo okozwaka ye soki obongoli motema so adi na bala alamuki asali yo asali yo délivrance ekozwi zemi mwana mpe ozalaka mokolo ya mwana nga te kovivre e, elengi wana kozala mare ovivre mpe kaka liboso na nga te e avozwa no courage eh? ya kotia mwana nga na page no salite wana page mal répété wana efinga baparent bato wana avotia mwana nga na page no salite wana il faut se rendre compte nanu na na, na ya na oyo kizengi ya liboma oyo azala na, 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 na kwa ya niangulu faut se rendre compte no na ye bandeko no bolimbisa nga mpo yo mpo okotisi mwana nga soki boremarke nga na obanda te yoka nde obanda ozwa nde réponse na yo poto nga aleka na télévision nga na banda yo te je me rappelle même pas mokolo na banda yo yo nde obanda nga alors esalaka esengo mo esala elengi mo bitumba sikoyo babandi yo oye bitumba babandi motu jamais apola eh, bitumba babandi motu apolaka te bitumba babandi motu motu wana apolaka te Team America bo maximi bo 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 maximiser na bo maximiser ba like s'il te plaît bo maximiser na ba like parent aza parent ata alingaka yo olinga na ye te okotisa mwana mpo soki okotisi tokoti yo okoti mama na ngai ngai akoti mama na baa baadulte ebongo mwana innocent neti yo ovivre noka bilekeli mabe makambo nyonso tu malédiction nyonso tu mama ya bino asala aza da adulte ada mire ebon bebe oh fille oenvia vi na nga oenvia mwana nga oenvia nga okozala nga te okozalaka nga te omoi masumu nyonso mabe nyonso tosaka na samoya efutamaka kaka na sawa nyonso tosalaka na se ya moi efutamaka kaka na se zala no avant na continue hein? bokota na ebele na olakisa eloko nangi nalakisa bino na 30e minute eh, ntango yango oyo ntango yango oyo likambo likambo na ntango na yango e lelo nde suka mabole Tango yango oyo, tango yango oyo, likambo likambo na tango na yango, lelo nde suka mabole. Bo like video, bo partager. Bo like, bo partager. Lelo ekosimba te, omoni nde lobi bobundisi live na nga. Lelo ekosimba te. Moi lelo, lelo ekosimba te. ozaka wana kofinga lokolo okusu zozo nini oza doue na kofinga oza doue loba na nge eloko nga nasala yo loba na nga makambo na nga ya mabe nasala na se ya moi ndenge nga naoloba na yo na mama na yo makambo mabe bosala na moi yo mpe loba na nga makambo nga ya mabe nasala na se ya moi oyo ekogene monde mama fantomas mama fantomas mama fantomas soki fantome wana azosala na motu mpasi luka luka nanu délivrance luka nanu délivrance eh? mama fantome hey. Eh, luka nanu délivrance omoni so oluki nanu délivrance na yo so osisi oluka délivrance na yo apres oyo olonga na nga. Mpo wana na problème spirituel aboma relation. Na oyamba bapele sikoyo te bozela. Nano na 22e minute. Donc bozela. Eh! Nga na publier photo ya mama na nga lobi. Yo publier ano mama no te. Boke publier mwana nga. Ah oza na souci ya publier eh. Ma ouais na comprendre yo. Oza na souci ya publier bandeko longola ata souci. Eh longola no souci. Publier no meshake eh ozo longola souci eh. Eh longola no souci kiki sita na ma ouais. Ngo matrix esi elongwa nyonso otikala kaka misuni na misuni. Ngo ekosimba kaka un jour eh. Longola souci. Yo oza na mama te. Omoni Nzambe pe opesa bana te pourquoi? Po motema no ya mabe ya mwindu wana. Nzambe opesa bana te. Yo Glo Olangi abota mwana mwana kufa yo ozwa champagne opelisa. Yo mwana tokipa yo. Yo obenga biso bana misala wana, yo obenga biso boyi wana, biso ba boyi no tokumba yo. Tokipa yo te. Nazwa na posta Gloria napesi mes condoléances. Nakipa yo te. Eh, nabangaka yo jour wana eh. Nakoma kotala boye nabi ah fille oyo eh, aza méchante. Quel que soit nos, quel que soit nos problèmes. Bana ba bato misusu, bana ba ba innocent. Quel que soit nos problèmes. Moninga Gloria amemi zemi ne 9 mois. En plus zemi ya Gloria nyokola ye. Ya makolo kovimba, ya makolo ebati ye babandi, ya nini enyokola ye zemi ya mwana wana. Ti mwana wana abotami, asimbi pe ye te, mwana akufi. Ozwa champagne. Ozwa champagne, omela champagne. Osala osala live. Obi papa na bino ake komelisa mwana Gloria biberon na kula. Eh! Hey! Otosi ata mémoire ya tata na yo moko te. Otosi ata mémoire ya tata na yo moko te. Ya mwana moninga omelela yango champagne. Obosani na rappelo moko moko. Kamo Lopez akufa. Oleka na télévision. Obandi kofinga ebembe ya Kamo Lopez. Otosi ata ba mort te. Oyebi ke na mboko eza évoluer. Soki ebembe eya liboso. Etikela président azoya ebembe eya. Président otikela ebembe nzela. C'est triste. C'est triste. Karine suka no nde nga omoni nga nga nde suka no. Ebe te nga mpe nayebe te ke nga nde nakozala suka no. C'est triste pour toi. Ta mamu yo osala. Mémoire ya bato nyonso wana ezoganga. Karine yo ozwa mwa mwasi oyo bandaki kosoliso avandaka nayo azwa lokwa ndeko Marie Misamu. Karine ozwa ebemba Marie Misamu okanga yango photo. Opublia ebemba Marie Misamu nu na kati ya morgue. Osabota mémoire ya Marie Misamu. Yo Karine bazwa batia yo batia yo na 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 babenga yango nini mama pléiade parade eh? Batia yo na parade ya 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 kanyama. Batia yo na parade. Tala ba makambo yo osala na vie. Oyo na respect ba mort te kaka ya ba vivant nde toluka respect yango na bato bazalaka na yo triste pour eux. Batala nde ozwi courage ofinga kaka nga moko te kofinga na mama na nga na mwana na nga. Ngai soit disant moninga no ya bomwana. Ebongo bango moto okutisaki mokolo nde osalela bango nini? Ba oyo okuta okutisaki mokolo okosalela bango nini? Quelque soit makambo osalela yo. Soki ba bato, soki ba mayele, baya kaka kofinga nga te, baya to raisonner un peu. Bato bofinga nga. Lobi bokumisa nga. Yvette Kalombo, vrai vrai la baronne, lobi bokumisa nga. Mais lelo bofingi nga. Boyeba pe nde bofinga nga. Lobi soki bino pe bosepeli na likambo moko boye te, ba misusu wana pe baosekisa bino, baofinga bino. Baofinga bino lokola eza ndenge na bino. Eza manière na bino ya kotambwisa makambo. Eza kofinga bato baboyi na bango to kokota na jeu na bino. Toke epai tozonga epai. Tozonga na source. Nga na bino toweli nini? Nzambe a juste. Nzambe alinga atika te bolonga nga po aza juste. Ka mpo nasepeli na libala grâce temo. Ka mpo nake mariage ya mwana. Bofingela nga nini? Ata bofingi nga. Naa na moral ya kosupporte mafinga. Me boyeba yango bino boza na ye botala bato bazala na ye bazwa nini. Soki Héritier Watanabe kutu moto apesa ye mbongo asombela ye billet akoma na poto awangana Héritier aminimize Héritier boya bofinga Héritier motu kutu akomisa ye na poto afinga ye bokanga. Soki Dondi mwana bato ariska te kolongola Karine de Allemagne mpo akotisa Karine na France, mwana bato ariska na nzela mpo akotisa Karine na France. Dondi babebana na Karine, bofinga Dondi, botala basacrifice ya Dondi te. Soki Miriam Wete ariskaka mokanda na ye te mpo na kopesa Karine, mpo Karine akɔta na poto lelo azogangela omona lokola akomi danger koleka baninga, alobaka na poto lelo c'est parce que Miriam ariska mokanda na ye, akokaki mpe kokɔta prison, ariska mokanda na ye na bolingo apesa yo okotela yango poto. Mais lelo finga Miriam, lelo traita Miriam de tout, lelo ridiculisa Miriam. Regarde ce que tu es. Tu n'es qu'une ingrate. C'est ce que tu es. Tu es une mauvaise fille. C'est ce que tu es. Tu es une méchante. C'est ce que tu es. Karine yo kota na kati ya libulu ya King Kester. King Kester oyo aza na bana, aza na bandeko, aza na famille. Karine okota na libulu ya King Kester avant mémoire ne kota. Ndaku na libela. Ndako ne oyo akobimaka lisu te. Ndako ne ya suka ya vie na ye. Karine okota ya libulu ya King Kester avant baya na nzoto na King Kester. Obanga te Karine, quel genre de personne tu es? Quel genre de personne tu es? Moto azalaka boye te. Kolela libala te ke kolela délivrance. Kolela bolingo te ke kolela délivrance. Ba pauvre mibali na yo, je n'ai rien contre eux. Je n'ai rien contre eux. D'ailleurs, tu n'as même pas un homme. Tu n'as pas de mari. Tu n'as pas de copain. Tu n'as que des gens qui viennent bayaka na bango kaka profiter na bato bafingela ko bato. C'est tout. Yo mpe oza mwasi oyo Yesu atunaka mama wapi mobali, wapi mobali na yo? Mwasi wana répondre na na mobali te. Yesu ayebisi ye ya solo oza na mobali te mpo oza na 5 mibali oyo mpo oza na ye ya yo te. C'est ce que tu es. Okosaka bato ya ba Bible, okosaka bato ya ba verset biblique, c'est faux. Bible ezaka Bible kosambela eza kosimba Bible te. Kosambela eza kolakisa mokili te kosambelaka. Kosambela ya solo eza makambo ya malamu. Même la Bible dit bokoyeba bango na misala na bango. Même la Bible le dit bokoyeba bango na misala na bango. Kosambela ya malamu eza makambo. Il faut bana Nzambe bamona kibomwana Nzambe kati na yo. Nga to na bandi oloba no makambo na finga ye mutu te. Karine nga na fingi yo pe te, naye ko rappeler yo oyo yo oloba ya nga, nga naye ko rappeler yo koloba na ya nga ta voloba ya yo te. Oyo nasali yo eza balongolaka nanu poti na liso moninga te soki yo libaya moto etelemeli yo na miso. Po to oyo finga mama na nga kakufa, ozobosaka ya yo aza na bomoi maza mama sans mari. Merci Angel. Ce que tu oublies, Karine osali mabe mingi. Karine okangi Marie Misamu photo mutakala na kati ya morgue. Marie oyo aza na bana, ana bandeko, okangi ye photo mutakala opublier. Likolo ya succès, likolo ya buzz. Karine ti wapi okende na buzz na vie na yo? Karine okokola kaka na buzz boye. Vie na yo kaka buzz boye. Karine otambwisa vie na yo ndenge nini? Oza nano na bomoi, Nzambe otikelo espoir obongola motema. Nzambe otikelo na autant obongola motema Karine. Bongola motema. Déjà yebana ke mama bino akokufa na cardiaque pona yo, pona makambo na yo. Nde koboma mama bino. Qui sait aussi que eza yango pe nde boma papa bino? Qui sait? Qui sait? Karine, tu es douée na ba bêtises. Tu es trop douée na ba bêtises. Tu es trop douée na ba bêtises. Bon, boyo créer ka buzz. Mais tu dis rien. Tu parles, oh baba lobako, tu parles trop pour ne rien dire. Tu parles trop pour ne rien dire. Tu t'agites. Tu t'agites, maman. Vanda loba na nga ndenge na oloba lobo. Na bloqué yo oui, o bloqué nga oui, mais vanda loba na nga boye bato baotala biso ba juger biso mibale. Tu t'agites. Tu insultes les gens qui sont même pas là. Bato ozo insulter baza même pas na ba problème na biso mibale. Yo loba na nga nga naloba na yo. Yo loba na nga nga naloba na yo. Nabimisi ba secret na yo certes na ndimi, mais yo mpe bimisa ya nga si tu en as. Oza no nde na ngo te. Yango ozolinga obimisa mwana ngai innocent na makambo oza na eloko te ngai ya obimisa. Tu n'as rien de moi. Tu n'as rien de moi maman. Tu n'as rien de moi. Natambwisa vie na ngai parfaite te. Mais nasalaka effort osala ata mwa ndambo ya bolamu. Mwa ndambo ya bolamu. Yango omoni na baproblème oyo na baoyo bazalaki ya yo balukeli yo. Mpo na omona te moto ome moto nyonso afingi nga na TV. Peut-être toyebana te, tosola te, tovanda te. Moto nyonso avanda nga, sola na nga. Nayebi te moto akontredire nga aza te. Ayebi que je suis pas une fille mauvaise comme toi. Karine Kamolo Lopez akufi yo ovandi omeli champagne. Karine Glo Olangi akufeli mwana yo ovandi omeli champagne. Nzambe opesa mwana ndenge nini? Oya na mitema ozokisa. Karine ovanda na télévision ozofinga mwana Chancel Mbemba. Moto asunga yo na vie. Nayebi solo moko. Omoni mbongo. Mbongo ya makila. Po ewutaka na motoki. Omoni Chancel ba mbongo apesa yo na vie. Ya makila na ye. Omoni bato nyonso basunga yo. Ya makila na bango. Mais yebake makila moto ekenda pamba te, makila moto egangaka. Makila ya bato oyo osala mabe eganga. Karine, réponds-toi. Réponds-toi. Makila bato osala mabe ezoganga. Se naoloba makambo na yo, naoloba mpo ozonga mutu. Naoloba mpo nazongisa yo na mokili. Naoloba mpo nazongisa yo deux pieds sur la terre. Tu es devenu trop hautaine, maman. Mokili ya yo te. Mokili ya yo te. Mokili eza ya yo te. Bato bataka biso, bakosaka biso te. Mokili ya biso te, maman. Zala na makolo na mokili. Karine, est-ce que yo oza pa moto ya koenregistrer tantine Henriette? Yo oza pa moto ya koenregistrer tantine Henriette? Nde bozala na tantine. Tantine Henriette na Kisasa wana yango apesi ye respect te. Tantine Henriette azwi ba problème kaka kozala na yo Karine. Comment okomemela bato ba problème olie omemela bato makambo ya malamu? Merci Vertu. Yo omemela bato kaka souffrance, omemela bato kaka ridicule, omemela bato kaka ba problème. Karine, yebisanga moto oyo otambola na ye omemela ye bonheur. Otambola na nene omemela ye ba problème. Oluka faire croire mokili mobimba ke nene abota na Chancel. Or nga nayebi papa mwana nene ya. Mobimba ya Stéphane, otali Stéphane, otali papa na ye eloko moko. Otali ba tata mwasi ya Stéphane, otali Stéphane eloko moko. Mais pourquoi kobebisela moninga oyo ya yo? Réputation ya niveau wana. Pause, tomela mai. Oza na posa basundola ye to oza na posa bazala na ye? Oza na facilité ofinga mutu nyonso ya koridiculiser mutu nyonso na télévision. Okanisa ngo kiyanke mokili ya Nzambe ya kiyanke te, eh? Tado pola me ondimaka te. Bikitisa. Kita. Kita to na mokili. Bato balandako baokosa yo. Merci live live. Bato balandako baokosa yo Karine. Kita na mokili. O perdre tout le monde pembeni na yo. Oza moninga te, mutu normal akozanga moninga bomwana te. Mutu normal akozanga baninga te. Faut ata moninga moko. Mais oza na mutu te. Oza na mutu te. Oza na mutu te. Esalako ndenge nini ntango osaka bato mabe? Olalaka pongi ndenge nini ntango ozalelaka bato ingrate? Bato bariska ba vie na bango mpona yo Karine. Mozongisela bango ka ingratitude. Opublia Chimène. Oh madame motema ya Junior Kabananga mobima na mobali na ye. Okala mingi te mutuka mobima na mobali na ye. Peut-être la pauvre elle t'a fait beaucoup de bien, peut-être. Je crois. De quel genre ya bato oza? Quel genre ya moto oza? Moto akozala lokola yo te Karine. T'inquiète pas, na olembo te. To tu crois que kotia mwana nga na, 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 na page na salite wana ya, ya bato ba bipolaire wana nde olembisanga? Olembisanga te? Otie mwana nga mais après c'est mon fils. Oh, otie kutu ye soin ata soki otiaka ye mpena ya salite mpena ntango azwaka mpena ke akoti na sa motuka akomi lokola mécanicien bokomobenga ye mais meshaki qu'est ce que tu fais là-bas bokomobimise boye ye mobimba akomi lokola mécanicien aka mwana nga yo kutu ozwaki ya soin ozwaki ya soin ata okuti ye ya makolo ngulu aka mwana nga nga omwana na ye nga omwana na ye Karine ozoluka nzambe asunga yo te oluka nde oprouve mokili nzambe asalaka mpona koprouve mokili te nzambe aya motu moko te nzambe aya prive te nzambe aya bato nyonso osa mabe te na sa mokili mpo ya oluka osenga nzambe pardon to osa mabe ebele na sa mokili mpo ya oluka sikoyo nzambe alakisa sikoyo ke vino eza rose mpo prouve bato non ta place okomi tala mpe ya place okomi karine omona te okomi na suka oluka oprouve mokili or nga nao toyebani kwa bouffon e ozoniokwama nayebi ozosouffrir makasi nayebi nayebi yo nga naolala naolamuka niveau je suis en paix. Je sais pourquoi je suis en paix, parce que je sais na kati na nga naa na mabe ebele te na samona naa na mabe mpo na moto masumu mais ya mabe ebele te na mokili oyo. Na vie na ngai nazala jamais lesbienne, na vie na ngai nazala nasala jamais eloko moko boye ya, ya grave to eloko moko boye ya esala nzambe mpasi. Non, nakota ndako ya nganga te, nayebi marabu te, nayebi donc nayebi kaka Yesu, nayebi kaka Yesu, nayebi kaka Nzambe ya papa na ngai apôtre Kalombo Ambaye Bamutamba Ewani me nayebi kaka Nzambe. Merci triple triple Karine. Oyo nyonso osala ozosagite, za no na pied sur terre, tu t'agites. Nga na yo toyebani ke oyo nyonso osala nango nasepela makasi parce que na mitala navandi na obi te. Bato batala biso bazala bazoba te, bato batala biso bazala bazoba te, bazala bato ya mayele. Karine, olingi omema nga na terrain babourike, soki oyebi nini nga ta na na terrain babourike na osala yango avec intelligence. Naoza zoba mobo me zoba mobo ya mayele. Avantage yanga yo sikoyo ozala zoba moko boye ya buzoba kaka na kati ya buzoba mabe na olingaka mpe koyekola te, olinga omona danger ke bato nyonso tu. Nzambe alingaka bongo te. Même la Bible dit: Dieu ne supporte pas les orgueilleux. Nzambe asupporta baorgueilleux te. Zala humble, zala humble. Ba 100 $ batindelako mpe bala Chine wana ematiso motu to mwa lokwake yo nde oleki bato nyonso. Zala humble. Mwa babilamba badefelako wana na babiloko ya ndako badefelako wana elakisi te koleki bato nyonso, oleki mokili mobimba. Karine, pwekesha tekesha, zala na se nano, za humble. Esala eloko te si tu es humble, esala eloko te. So ozokanisa na bato bakumisako bakosako. Karine, okola ota vino te sa mwana sa mobali assure otata mama na yo te. Oye poto, okuti mama na yo na foyer, okomprendre te kabengisi yo na poto te kala mpo azalaki mpe nango te. Soki poto ezalaki réussite, mpo ni ntango okoma poto okuta mama no na château mbamo te, yo vaa na château olioke na château afeli ndenge olobaka yo okomi daa na poto. Oui, merci, c'est bien, félicitations. Loko okomi poto, loko eza lola. Félicitations. Félicitations à toi. Est-ce que Karine oko raisonner vie na yo te lokola bato nyonso nde bavanda bao raisonner vie na bango? Est-ce que Karine okovanda boye to ozo raisonner mpe vie na yo lokola bato nyonso nde bavanda bao raisonner vie na bango ke nasala boye, nasala ata boye, nasala ata boye? Normalement fallait ovanda oraisonner ata vie na yo. Moi nde libala esimba te, bolingo esimba te, nyonso esimba te. Il faut ovanda oraisonner na vie na yo. Olo continuer na ba buzz ezanga ntina. Yo kasi buzz okende yango ti wapi? Yo kasi bato basala ba buzz te, bavivaka te. Oada na public. Oada na public. Sala makambo ya bien. Baolanda yo. Yo kasi so oza kaka kofinga bato, kofinga ba parents bato, kofinga nde esika nde suka vie na yo. Non, kangi na okola dans 10 ans à 50 ans osa ndeni demi siècle yaya ozaka bongo, ozaka bongo, ozaka kotalelaka bachine basalelo quelque chose, baolemba bachine yango mpe baolemba, baokola, baokufa, otikala na nani? Retraite na okoassure yango ndeni? Okoassure yango ndeni? Karine, yo ozwi no vino mombotie kaka na buzz, ozwi réalité vino okotisa yango na kati ya buzz. Tala lelo oyo babuzz nyonso osala ekomi osala retombe. Mobali so alingi abala yo, oyeba foto baotindele ya catcher eh. Baye batindeli foto ya yo na senti nde bos'embrasser, batindeli foto ya yo na dondi nde opesana babizu, batindeli foto ya yo na feli nde obomba melongi, alingi kutu te bato bayebake akangi foto na yo. Ti wapi mama? Omana kombe ya mibali na vi na yo, nayebi ke eza posa na yo te, me ya makambo osala nde ezobakiselo ba ex na vie. So oza na humble po tie mpe mibali oza humble te, toyebani, tie mpe mibali oza humble te, toujours impoli. So oza no humble e osala bien. Mwasi nyonso aza na parti moko boye ya mwa caprice, ya mwa orgueil moko boye, ya mwa nini, mais ezalaka limité, ezalaka limité, esaka excès te. Tout excès nuit. Bato balobango baleki ngai nao na mayele. Tout excès nuit. Omoi to tobandi oloba no kopublier mibali te, kopublier mibali, tobandi olinga te, mais ta lelo baretombe nango. Ndeko nini akolinga ndeko na ye abala yo? Nani? Tu es malheureuse à vie, tu es malheureuse. Ngai nayebisi yo, komema ngai na terrain ya koswana te. O tufino te, démodé. Viens, on va parler. Viens, on va se parler. Babengako bourrique, non, bengo bourrique, ça va, prouve-moi le contraire. Parle-moi comme je te parle maintenant là. Parle-moi, prouve-moi le contraire, que je suis pas bourrique. Parle-moi, donne-moi des arguments. Karine, tu n'as pas d'arguments. Tu insultes mon fils, tu insultes son père, tu insultes ma mère, tu insultes mon père. Tu n'as pas d'argument. Argument na yo ya makasi, force na yo ya liboso eza insulte. Nde force na yo ya liboso. Force na yo ya liboso eza insulte. Tu n'as pas d'argument. Donne-moi des arguments. Viens devant nini, soki tablette na yo, soki téléphone na yo, soki PC na yo, parle-moi. Dis-moi ce que je t'ai fait. Dis-moi ce que je t'ai fait. Parle-moi. Je veux savoir ce que je t'ai fait. Nayebi te soki kosepela libala grâce ka nde loo nasali yo. Dis-moi ce que je t'ai fait. T'es méchante. T'es une sorcière. Tu es même pas une sorcière. La sorcellerie même là, c'est toi. Tu m'insultes na soni. Ozofinga nga na soni parce que tu n'as pas d'argument. Minute. Tu n'as pas d'argument. Regardez-moi ça. Balimba bala yo. Dis-moi. Batindeli sikoyo papa mobali na yo photo. Balimba peselo mbongo, allez. Dis-moi. Batindeli papa bokilo no photo oyo. Okenda osala casting mpo bobima na bambwa nyonso wana kaka mpo noyebana. Yo boyebi ti kosala casting oyo napekisaka yo no? Zala sincère, napekisaka yo. Napekisaka yo. Oke esala casting oyo mpo bobima na bambwa mpo bafuta mbongo mpo oyebana. Mposa noka oyebana koleka yagi, nayebana koleka yagi. Yagi wana yaya na yo. Yagi wana yaya na yo eh. Mozoluka oyebana koleka yagi. Okomai no na age ya yagi te. Omoi te koyebana na yo. So ozalaki no patiente. Patience efutaka. Neti so ozalaka patiente na vie. Mais neti biloko ya boye ebima te. Za sikoyo na na nayebisa sikoyo mokili. Bomoni video ya Dudu. Bomona teke mabele eza différent. Eza différent makasi. Oyo eza moke wana ezalaki mwa minene. Eh, pomade. Awa toza mokonzi ya vitamine. Yo lelo koloba na nga te. Nga na oluka kuna konda po sante ezwa yango moko. Oyebi pourquoi? Likambo na mutu te. Oa tellement na ba problème na bato. Sante koya te. Ozomela ba vitamine tongo midi pokwa, tongo midi pokwa, tongo midi pokwa. Zela nazwa video ya ba vitamine. Bozela nga moke. Anga nde na déplacer ya moke na banda ozwa ba argument mosusu. Mama, mokolo oke kosala casting oyo, mokolo oke esala casting oyo, ngai Yvette nabenga yo. Ngai Yvette nabenga yo. Nabenga yo. Na bino oyamba ba appel sikoyo te bozela. Nakoyamba na nga bino me bozela. Nakoyamba bino me bozela. J'ai bien dit. Mokolo ko esa casting oyo tozalaka na oui ou non? Tozalaka na yo. Mokolo ke kosala casting oyo tozalaka na yo. Napekisa yo oui ou non? Soki oza sincère avec toi-même, jure na vie ya mama na yo, jure na vie na yo. Soki oza sincère, ngai Yvette na boya osala casting oyo oui ou non? Ezalaka na bon marché. Pembeni ya esika nazalaki osala na JDFM. Napekisaka yo casting oyo oui ou non? Tala nde ozalaki. Awa yo peno bado oloba na nga Karine. Tala na photo raisonner. Awa yo Karine obanda oloba na nga nga mwa mosala na yo. Awa yo Karine obanda oloba na nga otindaka nga. Tala na nde ozalaki mpo lia efo nga na peso mbongo. Ozokanisa ba 1000 francs 1000 francs ya bato mpo olambela mibali, mpo olambela Benson. Tala yo bokotala. Nalobi bobenga nga te ko. Bokobenga nga nsima bozela. Botika embrouiller ngai. Tala yo moko. Awa yo Karine obanda koloba na ngai awa. Okesa casting mpo bolala na bambwa likolo ya mbongo. Bazwa mpe te. Soki mpe bazwa obomba yo moko nde oyeba. Soki mpe olalaka na bamilu milu yo moko nde eyebi yo. Awa casting ya bambwa. Bozalaki ebele boke elala na bambwa. Awa ozoyeba lisusu. Ozoyeba lisusu. Casting oyo bokenda olala na bambwa oyeba. Ba bouledog. Mutu da alali na bambwa pene eloko nini akokotisa ya malonga yo moko fantomas yo moko bambwa. Casting oyo tozalaka na soki oza sincère kata pena lai pena soki nga na yo tozalaka te mokolo ya casting oyo obi na nga wana besoin mbongo bayebisi bino ke bajirele bino ke soki bomoni bafoto na bino ebimi boporte plainte. Bokoporte Dacosta plainte ndenge nini mundele azonga mboka na ye. Likolo nango asala bino ba casting bolala na bambwa likolo nango akende lisusu azwa publia bino. Ozoyeba lisusu. Ozoyeba lisusu. Nga nayebi soki nga nasalaka na bandaki kosala pembeni wana. Nayebi ba biloko wana nazoyebi so tika na yo te na na besoin mbongo. Ozoyeba lisusu. Bafuta bino ba mbongo malonga te. Ipake bafuta bino 50 $ ya pamba par personne. Mais bobima na ba boule dog. Yo bima na nani? Charlement. Yebisanga ya yo ezalaki nani? Boule dog? Lobati. Yo ezalaki nani? Oyo abibaka na yo chien nini? Ayebi ata bakombo nango te les pauvres. Soyez la pauvre. Buledogi casting oyo soki boyebaka te, ngai nayebisi bino, casting oyo ezalaki ya kokende kolala na babuledogi. Casting oyo ya kokende kolala na babuledogi na botika nga ko bokobenga nsima, ata bazalaka mbamba, ozobenga bazorefula, ozokontinue, bokobenga nsima, botika embrouye ngai. Nayebi dayake ya la Chine, moto elinga embrouye ngai lelo, bokoembrouye nga te. Bobete elobi bobundisaki live na ngai, me lelo bokoembrouye nga te. Buledog, buledog, wu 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 yo tozalaka mwasi ya bato, toza mpe mwasi ya bambwa. Est ce que mama bino ayebi ke mokolo okende osala casting mpo obima na bambwa? Ayebi yango? Oluka vie makasi depuis bomwana na yo, oluka vie makasi ti kokende kolala na bambwa. Oluka vie, nayebisi yo, leka televizio, olobaka ake na kosi, lobaka ake na kosi ke foto oyo ezalaka ya casting te, foto oyo ezalaka ya normal, okangaka. Lobaka na kosi mpe bakanga bino yango libanda na se wana, ovandela bashe, bapesa bino ata lix te. Soki bolingi bomona mpe ake ezalaki bashe, botala na nsima nde wana, bokomona mpena porte moko ebeba. Eza porte te, eza bapano, bapano publicitaire, parce que bato oyo bazalaka mpe kosala bapublicité. Omoni, eza na nsima nde wana, eza panneau publicitaire pembeni ya JDFM na Beau Marché. Fios, nakoki kolobele mabe, bazoka te, bazocontinue ata bino moko akozela te kobenga, kobenga yango anko triple triple action. Merci. Tala, botala bien na nsima na ye, live live, merci. Bokomona mpenza na nsima na ye wana eza tole moko eza wana, eza panneau, ezalaka na panneau publicitaire, eza bapanneau publicitaire. Mundele moko, nayebi te soki boyebi ye, azalaka indien, komona ezalaka Dacosta. Ye moto bandaka komema bango bake kolala na bambwa. Nalobi na bandeli, Dacosta, natangi nkombo na ye, so aye koporte nga plainte, nga mpe na koporte ye plainte, na koloba yo mpe yoyo olalisa bana bato na bambwa na na bapreuve na sale epa na yo. Nakoloba na ye yeyo awa babuledogi awa te. Dacosta ya JDFM, nalobi nkombo te, nalobi nkombo ya mutu. Dacosta ya JDFM, nalobi nkombo yango wana. Dacosta yaka kangisa nga, nalobi nkombo na yo, tokoma na état de droit. Nalobi nkombo na ye, Dacosta ya JDFM. Je travaillais chez lui ici, il était, elle était venue na mosala na biso awa. Je travaillais chez Dacosta, moi nalobaka na bino chaque jour ke na travaille na JDFM, na travaille na JDFM, nasala banani, baémission, bakerigol 15, si vous vous rappelez. Nayebetela bino lisolo, nayebisi bino ke na travaille na JDFM, nasala banani, baémission, bakerigol top 15, bakerigol top 20. C'est Dacosta moto abandaki kozwa bango bafoto oyo, aofuta bango ba 50 $ mpo bakelala na babuledogi. Nyonso wana likoya koluka succès. Aluka succès ya ndenge nyonso tu, aluka succès ya ndenge nyonso tu. Mabobila dawa, tindelanga photo catcher na numero oyo ya émission. Aluka vi na ndenge nyonso tuti, alala na babuledogi oyo. Oyo nga na oloba na bino, natangi kombo na Beau Marché. Bureau na biso ezalaka na Beau Marché, na nzela ya Phoenix. Bureau na biso ezalaka na Beau Marché, na nzela ya Phoenix. Na banda kotravaille na bamibali moko balingaka nga mingi. Casting oyo baproposaka nga mpe, Nzambe alola atali nga na motu ya mwana nga, nazanga mwana nga lelo na butu. Soki naokosa, nazanga mwana nga na butu ya lelo. Baproposa nga casting oyo, Nzambe alola atali nga. Sikoyo nabika wapi? Bato na bandaki kosala na bango, ngai na bandaki daya kosala na kati, tu vois, moi j'étais déjà na kati ya bloc, nazalaki daya na kati esika na bandaki kosala. Bato sikoyo na bandaki kosala na bango bayebisi nga babi Ivete, kosala yango te mpo ye azwaka. Merci Jojo. Ye azwaka, akosala bino bacasting bongo, bakosi bino nanu ke eza casting ya mafuta, tu vois, bakosa bino nanu ke eza casting ya mafuta. Ntango okosala yango, après bapropose bino ke bolala na bambwa, bafuta bino ba 50 $, 50 $. Nga sikoyo baye otimbisa nga epa bagarçon to bandi otravaille na bango moko, komona ezalaka Joaquim, napesi ye mbota pasa. Batimbisa nga. Bobi na ngai kosala bongo te, kosala te. Napesa bango bamerci nyonso wana mpo ya nini? Nazalaka gentil na bango, nazalaka poli na bango, yango nazalaka épargne na buzoba oyo. Mpo avant sa casting bapropose mbongo ebele, avant sa casting bapropose mbongo ebele, bayebi so non, topesa mbongo ebele boye na boye, boye na boye, tokotia na balivre, me balivre ya Kinshasa te, balivre ya bapays mosusu. Soki tozwi yo mpo na mafuta te, tozwa mpo na bapays mosusu. Bajoakim bayebisi nga nte Ivete bazwaka na bango motu te, baosala bango bacasting bongo, après bakopropose bango balala na bambwa. Après bango oyo bango bakolekisa na mafuta to bakolekisa na na mafuta to bakolekisa na bamagazine na bango, eza kaka bamétise, parce que bazalaka baraciste. Nabi ok, abi oui oui, nabi ah ok. Batimbisa nga, natika. Ntango natika na ye, nayebisi ye mokolo oyo ya kosala yango, nayebisi ye kosala yango te. Boyebi eti na motu makasi, ah, besa mbongo boye na boye, boye na boye, ti lelo. Ale bimwa, le goût de ça, le goût de ça, le goût de ça, imagine le goût de ça. Kabalaki baba bobobo, le goût de ça, chabala bibaba, le goût de ça, imagine le goût de ça, eh, le goût de ça. Bato oyo basala mambo ya publicité, bomona teke na nsima eza pano, eza pano oyo eza na nsima ndako ya JDFM, oyo nsima ndako ya JDFM oyo bomona, oyo nsima ndako ya JDFM. Nayebisa ye, napekisa ye, camarade mabe nazali, napekisa ye kosala yango te. Lelo oyo le goût de sat. Sikoyo ngai natuna, ere oyo ozalaka mikwapin boye, yaya, ngai naviaka yo te, navioka lelo, navioka lelo. Ere oyo ozolanda nga mpo lia, efo ngai napesa 10 francs, mpo lia efo ngai napesa 1000 francs, mpo kanga suki oyo fale ngambu na ye kofutelo. Lelo ngai nakomi envieuse. Ah mama, tozonga bato ko, tozonga bato, tozonga bato. Yo lelo oleka na télévision, ozwa courage ya kofinga nga to kotindela nga bato bafinga nga. Ewa lokuta e, oza vraiment lokuta, oa lokuta makasi. Naa na video na oyo ya sachet mobimba vitamine na sachet mobimba bapomade. Awa toza, bonsoir, awa toza, awa toza sali mosala makasi eh. Ti bozomona libele wana, asalela yango video. Ti bozomona osala video wana, azosekela, azoseka, azopublie mpe video ye moko ya mabele polele, mpo mona mwasi azanga, mwasi azanga charisme, mwasi, mwasi ridicule, mwasi azanga charisme, mwasi azanga dignité, azomifilme ye moko aime moi dudu dududu, mpo mabele ebongi. Mabele wana ezalaka bongo na Kisasa, ezalaka poso na poso. Soki ezalaki poso te, mongo abomba yango te. Preuve nasala mamu na preuve. Tanda matisi yango awa, libele oyo bomona na video na libele eza nde moko. Bino mpe bakosa bino facilement boye. Ndeni bozomona teke libele eza poso bamatisi, bozomona te? Botala bien, o poso te, poso apamba bamatisi. Azala libele nde libele ya bongo yaya. Ah, ye moto ana problème na kalamu kuna, so ameki oleka, babendi ye likolo. Tala bana ebele babwakama na kalamu. So ameki oleka na kalamu, babendi ye likolo. Yaka wa mama na biso, mama na biso, yaka wa bakobende likolo. Yaka na terrasse, akokatisa, ya kokatisa ata na terrasse moko te. Je baterrasse nyonso aza na baproblème na yango, azala na baproblème kaka na bato te, azala na problème mpe na baterrasse. So ameki kokatisa, babendi ye likolo. Ameki kokatisa, babendi ye likolo. Aza na problème na baterrasse. Bino mpe bakosala bino facilement. Bino mpe libele bino botalaki na dudu yango mpenza, bino bokosala bino boye paniko nde boyebeli ye. Ano tano, botala no elongi ya motu, bomonaka aza no na confiance ya ye moko te, amilingana no ye moko te, ano na complexe ya ye moko. Moto aboye nde bakoenvie, bwaka lokuta. Envie, envie, bakoenvie mpena moto aboye, bakoenvie ye na envie moto aboye. Boni kokosa mokili boye, koenvie, envie. Ah mama, mokolo na oyebisa bino, nakate bino Nzambe. Ngai nazalaki kosala esika oyo bakangaki bafoto oyo ngai nazalaki kosala. Nayebisi bino bien ke oyo eza na nsima oyo eza bapanneau publicitaire. Nayebisi bino mpe bien, natangi bino na nkombo ya moto asala bango boye, oyo afuta bango bambongo mpo babima na babuledog. 50 dollars apamba bafuta bango mpo ya maya bambwa. 50 dollars nyonso wana mpo ayebana, nyonso mpo asala kombo, nyonso wana mpo azwa. Soko moto oyo aza capable obima na mbwa mpo azwa fantôme, kutu oyebaki te mpo okende kopiquer crise ntango bamemi yo kuna na JCC ya fantôme. Kutu oyebaki to yo découvrir après kobende na fantôme, mais ya mbwa oyebaki ti okende pene olongwa bilamba mbwa mpenza mbwa yaya te. Oza motema makasi, oza motema makasi, oza vraiment motema makasi te. Yango fallait kaka, fallait kaka oyebana. Oluki yango mpenza na motema moko, oluki mpenza koyebana. Yango fallait kaka oyebana, c'est normal, fallait oyebana mpenza. Oza na raison, fa kosala mpo niveau osali nyonso mpo oyebana. Soki oyebana etenga mpe ngai na kambo siko mabako oyebana yango siko eza ya bien te. Moi siko babenga yango le bien mal acquis. Oye, le bien mal acquis eprofitaka te. Ntango olobaka kindoki, obosani bakangaka ndoki na kitega mpo baya nobuta. Obosani, me mama ozobuta kobosana. E moto bakangaki ndoki epa na bango mona, moto barejeter epa na bango na yo. Tozalaka, ozala bablessure intérieure. Yo oyoka déjà que ma fille, je t'aime, oyoka yango depuis obotama ndenge okoli oke 50 bongo. Oyoka da ma fille, je t'aime. Neti kaka papa yebisaka ngai, papa biso yebisaka ngai: tu es la meilleure chose qui me soit arrivée au monde. Waouh, c'est trop mignon. Moi, mon père me dit ça: tu es la meilleure chose qui me soit arrivée, je t'aime, ma fille. Mon père m'adore. Yo so oyoka, esi oyoka mpenza, esi oyoka baloba na atake ma fille, je t'aime beaucoup? Esi oyoka yango, ma fille, je t'aime beaucoup, ma fille, je t'aime? Oyoka yango déjà? Okoli na bablessure intérieure. Ntango naoloba, nayebi okoleka mama bino, parce que mama bino avandi no mingi te. Mama bino akende, akima poto, akima na poto. Mama bino ndenge mona bamusicien nyonso awera oyo bakima ye na poto. Omoi mama bino, pourquoi azwa mokanda te? Mama bino azwa mokanda te mpo akima na compte ya église. Ti azosambela wana, eza problème te. Fo azonga nao Kisasa. Soki azongi Kisasa, na Kisasa sikoyo nde ake sikoyo na voie normale. La Chine etindeli ye mpe mbongo. Miriam Wete mosusu apesi ye mokanda. Sikoyo elongi ya mama ya bino nde mokanda nde omonana. Bon, voyons voir, ekosunga, ekosalema, ekozala mpe faisable. Miriam mosusu apesi mama bino mokanda, amati na voie normale nde kosunga mpe mama bino azwa mokanda na oki technique. Donc mama ya bino efo azonga mpo akenda na compte ya église. Yo kokima église te, yaya. Bamusicien kutu baa na poto bakima, bakima bamusicien normal, mais bakomaka bato bafete ya poto, bakomaka kobengisa bango na bapoto. Ake na feti oyo abeti, ake na feti oyo abeti. Bakimaka bamusicien ka mpo bazokisa président mo motema, ka mpo bazokisa Kofi motema, ka mpo bazokisa Wera motema, ka mpo bazokisa JB motema. Nzambe aconfondre bango, basala lisusu succès te na poto. Mpo nini babengaka poto cimetière ya bamusicien? Bo remarquer, musicien oyo asalaka succès na poto eza musicien akendaki na ndenge na ye. Eza musicien akende na ndenge na ye. Musicien akende na ndenge na ye to asala succès na poto, botangela ngai oyo akima mpenza na poto asala succès, botangela ngai. Naza, j'ai rien contre le musicien oyo bakenda poto bakima. Napesa bino ka exemple, napesa bino ka exemple. Bolike, bocontinue like, bolike vidéo, bopartage. Pause, tomela mai. Bino mpe bato ya mai oyo naosala bino publicité ofele, eza nalongola na sachet. Tomela mai, eh? Ntango ya mai ekoki, pause, eh? Nyonso pause ezalaka. Pause, bomela mai. Bonsoir Ibiema, bonsoir Rit Fadima Boleme, bonsoir Jeannette Kabasele Motema Papi Isia Colonel. Osalanga tota siko nani akoporte moninga plainte? Nayebi te. Bato bando ota TV kala, boyebi publicité mafuta moko boye ya fille moko boye, abandi obina boye skin light, aotia mokongo boye, banzembo ebele bomona ya bapublicité. Biso tobandi oyemba yango na kati ya JDFM. Tozalaki na studio. Toyemba yango, to baosala banini baclip. Fille moko boye azalaka métisse boye, aobina skin light, azalaka na jupe moko boye ya jupe moko boye ya nini ya, ya, ya Celestone boye. Bo remarquer basengi bapublia Mambolin, bapublia mpe ye. Ye mpe azalaka na kati ya casting yango. Azalaka. Tala niveau oluki vie na mabe. Tala niveau mitambwisi vie na yo mabe. Tala niveau. Masese. Masese tindela nga. Likambo nini wana bapele bolayisi bino nano nayambi bapele te. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. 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 Maman Yvette, je suis de Brazzaville. Hein? Oui, maman. Bonsoir, je suis de Brazzaville. Oui, maman. Sorry. Maman azali na nationalité belge. Ana nationalité belge. Okosi e ou ou chinois. Okosala nini awa okosi. Toza bien informé. Azobenga mpe mpo akosa. Ou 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 na telefone na ngai moko okosa. A vérité na vérité. Azala na mokanda mwana otelengana mpo na mokanda. Ana mokanda te avandaka na foyer azelaka kosokola molongo azelaka kokota wese molongo. Mokanda, mokanda kingwaku. Mokanda ngo nini wana? Mokanda kote nini? Moto wana mokanda oke elala epa filora na salon. Moto wana mokanda oke elala epa makango ya mwana ye. Po Feli apesela apesela mwana ye ni 10 francs. Atinda ni lettre. Batia date ye na mama bango batia date ya libala sans que mobali ayeba. Eh, olukuta obenga mpe na telefone nango olingi okosa nga nga na olinga kutu koyamba bapele te yo obenga nga na telefone nanga mpo okosa nga mokanda kingwaku mokanda sia mokanda moto wana mokanda ondima olala na, na ndako oyo mwana ake epa likango moto wana mokanda ondima kolala epa makango ya mwana ye o oh, bino boyebi te alala na mama bango epa feli boyebi yango te moto wana mokanda oke elala epa feli mama na yo mpena boye ngaka nde naza boye salome na nga nake mboka moko boye nakuta na salome na nga eh, tolala epa makangu na nga e eh, baluba ba bien e ekoleka te ekoleka te nga mama na ngai ovanda epa likangu na nga obali kutu mpo baya il faut olambela bango soso ya chilabweni boyebi soso ya chilabweni baluba babenga yango kujata donc il faut bajata soki obali baparent no mpo bayepa na yo facilement il faut bajata kojata wana il faut olambela bango soso ya lumbalumba oyamba bango olambeli bango oyambi papa ya baparent na yo olobi ke baza sikoyo na feu vert ya koya mokolo nyonso balingi eh, muluba mama bokilo na ye mama bokilo akoki kolala chambre ekangama na, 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 na mwana na, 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 na bokilo na mobali te sauf en cas de force majeure sauf en cas de force majeure sauf en cas de force majeure eh il faut balambelo mpena zolo acila bweni mesa mpena kwati coin bazwi mpena bajati tojati biso nyonso toye tolie tomeli toseki tosepeli alende baparent bakomi ozwa siko feu vert akoya ngaku papa biso nanu aniata ndako ata ya mwana moko te parmi bana ne nyonso babala nanu akenda na ndako ya motu te mama na biso abandaki koya kotala ngai na ndako na ngai libala mama abokoli ngai anto antoinette na ngai bisous là où tu es mama na ngai abokoli ngai antoinette azalaki soki aye otala ngai asuka ya libanda moya kota eza te mpo nao nayamba ye bango te ti naye koyamba bango nde antoinette akomokota ndako na ngai papa bokilo na yo mama bokilo na yo bokosokola na ye douche moko te na baluba nayebi te soki baluba baza en direct baolanda nga baloba na nga soki nakosi okoki kosokola na ye douche moko te papa bokilo na yo na mama bokilo na yo okosokola na bango douche moko te okoki kosokola savon moko te na mama bokilo na yo to na papa bokilo na yo mpo apangusi yango na nzoto na yo mpo okoki koya kopangusa yango na nzoto na yo te bakongo coup de chapeau baluba coup de chapeau banini babikolo nyonso oyo barespecta babokilo coup de chapeau eya mpe likambo ya ekolo te ya likambo ya motu mpo wana oluka yango baproblème na bikolo pamba je suis désolé eya likambo ya motu eya likambo ya ekolo te koma okoki kokende kolala na ndako mwana no ake kokota libala epa likangu na ye sikoyo ozokuta sikoyo mwana bongo azoya azovanda na televizio aloba makambo ya salome salome mama abanda koluka mbongo mobali na ye na baavion eyekende cargo bacargo eyekende goma ezonga kinshasa tuna baluba prodalco tuna baluba prodalco baoyebi so tuna baluba prodalco. Tuna baluba wetrafa baoyebi so famille na nga. Le wetrafa bonjour. Mpo nayebani na bandeko na nyonso te mpo baza ebele. Tuna baluba ba wetrafa baoyebisa yo. Tuna baluba prodalco baoyebisa yo. Yo okanisa nga naye. Okanisa nga na balokoti nga na nzela ya libongo lokola yo. Désolé mama. Lokuta na bino. Moto wana mokanda okosouffrir bongo te. Moto wana mokanda akomi kaka la Bible dit, la Bible dit, la Bible dit te mama luka Nzambe na ndenge ya solo. Luka Nzambe na ndenge ya solo, tika mwana na kotika mwana na yo te. Mpo nga naza témoin, nga nga bokosanga te. Nga naza témoin mama ya bango azosepela mpo afingi soki nani yango wana soki batindelaki ye soki nini soki babiloko ezalaka kaka ke afingi kote moko kote moko soki esaleli ye bolamu. Mama bango azobenge aleluya aleluya mwana nga aleluya azosepela nango. Moto boloba na nga asambelaka na TV, kosambela emonana na TV te. To bokonfirmaka asambela wana pourquoi? Preuve nini bozwa? Télévision? Est-ce que boyebi ke ebele bato balakisa soki basambela na télévision en réalité baa ba faux chrétien? Est-ce que boyebi ke bato ebele bomona na télévision lokola ba aventurier en réalité mpe bakozwa ba vrai chrétien? Frère Patrice ayemba yango. Il faut être vrai. Il faut être chaud pour bien être froid. Il faut être froid pour bien être chaud. Mutu mosusu bino bomona ye lokola ye nde mopagano, mais peut-être en réalité mopagano te. Hein? Mutu mosusu bomonaka ye nde asambela. Likambo nde dossier wana ya kosambela nano na souligne yango nano. Napesa yango. Moto asambelaka Nzambe ayokaka ye. Moto asambela na ndenge ya solo Nzambe asalaka. Bokobimisa Nzambe na biso te lokola asalaka te. Wana eza bokobimisa Nzambe lokola asalaka te. Kozala koloba mama Charlotte asambelaka mais Karine na ndenge aza wana bokobimisa Nzambe lokola asalaka te. E wana eza témoignage te. Eza témoignage te. Bokobimisa Nzambe lokola asalaka te. Or Nzambe asalaka. Or Nzambe asalaka makambo bokobimisa Nzambe lokola asalaka te. Wana mpe bokobimisa Nzambe lokola asalaka te. Na désolé. Oh. Appelle-moi un sister na yamba wana. Ekati. Eh. Nzambe alolo oyo. Nzambe alolo oyo. Atika pena yo. Obota mwana lokola Karine. Patiki Karine alekelo mutu. Oyo oza moto osambela mingi te. So banga Nzambe solo. So ozala na Nzambe solo. Yo moto ofukama kaka Nzambe mwana nga yokela nga banda lelo. Esili. Ndako ya nganga kutu bato baokende baoloba banda lelo mobali na osala nyonso olingi to mwasi na osala nyonso olingi. Ebongo kaka mwana na yo moko. Nzambe atika otike mwana na osala oyo nyonso yo olingi. Oui, allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Allô. Oui, allô, bonsoir. Oui, bonsoir Yvette, excuse-moi de te déranger, hein, parce que si là, je vais... Non, vous ne me dérangez pas, parlez un peu plus fort. Na réagi, mon prix. Voilà, vraiment, excuse-moi de te déranger. Ma chérie, ne lâche pas l'affaire. Moni yenenga kangara ba ba chinois na kisi yo kangi na kisi. C'est bon ce que sali kisi. Merci. Tokotala nga na Yesu na nga na ye nani mokonzi. Tokotala Yesu na nga na biloko ya quartier na ye nani mokonzi. Ba biloko nyonso ba retour quartier abongo nde motema kuna na kamba boyoki te. Eza kaka exemple azopesa. Nayi naloba boye so omoni ba chinois na ba bengi kotikela bango tante. Mokonzi na bango nano akoki nga te boka bango. Lelo asalaki banini na ye wana mutu moko te ya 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 yo abengaki ye po a embrouiller bango. Elle a eu le temps ye ba alobi ye atika elo bato bao condamner comment azotikaka ba chinois bafinga ba chinois bafingi hein bafingi mpenza ya niveau ya kosaka te mais baofingaka makambo ya lokuta et puis ezolakisa éducation na bango. Oyo afingi mama na yo, ofingi mama na ye. Merci. Afingi mwana na yo, ofingi. Po nde eza biso moko tokoma kofingisa ba parents, tokoma kofingisa bana. Merci. Oyo akenda wana ndenge liboma, Yvette kende na ndenge liboma. Mikitisa pe na avantage ya liboma na nga sikoyo eza ya ba diplôme. Avantage ya liboma na nga eza ya ba diplôme. Yoka, je me suis retrouvée à ta place na sens nini, opardonnaka mutu moko na eloko moko betise moko moninga moko asalaki, ozosela amibongisa ta azalaka ta mwana malamu alingi te aboko yoka azo continuer omwaka lokola noti abimisaka oyuma. Merci. Oyo okobimisa obimisi so oza otala kotikela bato kaka bafinga ye bafinga ye kotika affaire oyo te. Cette fille elle doit arreter abebisa mitema ya batu mingi biso toza ba fanatique ya ba musicien mususu oyo ye atoucha ba point mususu oyo ye atoucha Merci. Donc a mutu moko kende na ye kaka ndenge wana Yvette eza ata un jour batu abi boloba boloba na su te po soki bo Nani yango nani akoloba tolobana mpo moto efaka aloba tolobana mpe nayoki eza kaka Salome mpe ya son ame akufa 21 ans passe mpo te papa ya biso na oyoki ete jour eh. Nga sikoyo donc kofinga eza limite omoni kofinga ezalaka na dictionnaire te kofinga ezalaka na dictionnaire te eza limite kofinga ofinga osuka nga toloba ba verite nga na obimisa ye ye mpe abimisa ya nga te na permettre ye aza na eloko akoloba te bango bakangamaka ndumba lokolo kusu nini lisusu janete nabosani mosusu bakanga banga na biloko mibale te ndumba lokolo kusu nini lisusu yo kutu nde omoni yango defo nga mpo na ngai eza qualité o o wana nde exception na ngai seki mwasi kitoko ebebi moto alokola ka alokola lettre k etambola nakokata live te nakosemakie mpe te naa na ndako boyelanga kutu nde lingette nalongola maquillage naboyelanga lingette nalongola maquillage bosakana na bato bino boya na mposa maquillage na nga to boya na mposa ya makambo na oloba na bino sikoyo boluka boyeba yango te bosepela nde boyebi yango te pesa mwana zela na sokwa na elongi yango naoki nga nayeba na mambo ya maquillage te natia maquillage nga mo te moto atia nga detika basele na salon alvila soki omoni kaka na mibeti biloko babumbulu dor na elongi seye nga moko Soki omoni ba makenga kitoko sele detika basele. Lelo aza te. Lelo na ye te. Nake pe salon te. Salon Alvila en face wana ya bana nzambe toforsa yango te toluka yango epa bacatcher te wana babenga yango jésus christ gagne toujours omoni esiko oza na yo vraiment félicitation et puis félicitation parce que lelo oyo pose omoni yo wa madame merci wa madame lelo oye nango kimia hmm. ye nango na explication ye nango pose mhm. donc mpo ayoka hmm. makelele bato bayokaka bien te bato bayaka kopekisa fo malembe malembe toyokaka kitoko C'est ça. Donc, mm. soki ezalaki nga nalingaki na profite nazwa ata ba conseil na changer mais ye tellement mimonaka kaka aza danger mm, supérieur aux autres azopola apola makasi soki otali na ba réseau sociaux mama azopola azo vraiment et puis nazongaki na bémission moko une année passée ya grâce te grâce te maloba atanga kombo salome na ngai ye nzambe allo Bluetooth. Botiki kobenga ngai na numero ya ya 223 na suka bobenga ngai na numero na fichier s'il vous plaît boyebi nzembo ya ya sele oyo ya poutine tala mwana mwasi oyo atonda banzoto ye alingi aboma boyebi koto bayembaka oyo ayibi biloko ya mbwa azala mbangu e keba bule doge na nsima wu anderson wu wu bule doge wu oui allo bonsoir Euh, bonsoir, bonsoir Lisette. En fait, je fais depuis l'Amérique. Hein, Parlez un peu plus fort s'il vous plaît. Euh, je dis, j'appelle depuis les États-Unis. Ok, on a vu le code. Oui, je voudrais seulement dire que cette fille-là, elle a un problème mental. Donc, moi, je pense que ma capacuta, on a été aussi. Je crois avoir kuna na Belgique, il faut aluka, aluka médecin, ba traiter non na ye, a un problème euh, spirituel aussi, il faut aluka elongi ya Nzambe, abanda nao kobongisa vie na ye. Moi, je remercie Dieu vraiment ndenge okabwani na ye parce que agent ya basi ya bongo bango nde moto baya kobebisa basi ya azopezo mpe bachance. Kaka ndenge abanda obenda azozwa ba ba mibali amema pa ba nganga kisi amema pe biloko na yo pa ba nganga pour que ye kaka a Mama eh alors yo mema eloko na ngai pa nganga yo yebi nga so na oh là là oyo alie biloko ya mbwa azala mbangu e keba buledoge na nsima u ekata u u Anderson mozo insiste ozobenga bazo refulo mozo insiste eza ka nini seigneur wani ka seigneur wani chini ozobenga bazo refoule ozo insiste ozobenga bazo refoule ozo insiste oh babino olobi nakomokenda nga déjà vers la fin mpo nakobimisa nyonso ifo moko moko mama mama aza na problème ya 9 mois fille esthétique oyo fille oyo biloko ya kati ya libumu esila nyonso ekoma pio mama tika mwana na ngai wi alo oh bokamwisaka nga nde batindaka bino boyaka na age na bino batindaka bino na live na nga boyaka kaka kotungisa nga eh, nga nakamwa bino ntango bino bosaka ba live na bino nga nalobaka te me ntango nga nazongisaka masas kalikile tire kalikile masika moke nde naloba no mabe soki okonti obenga nga na koloba no nde eloko mwa mabe makasi obenga nga esuta te ozalaki amerika okomi chinois nakoloba nini mwa mabe makasi soko so obenga nga nayebisa bino non bien eloko naoloba bino sikoyo bocomprendre te eboku botanga na première seo eza na mitu ah naoloba bino bien bobenga na numero eza affiche na commentaire botika kobenga ngai na appel normal nazoloba bozo continue kobenga nazoloba bozo continue kobenga eza nini yango bobenga numero batieli bino botikanga tranquille tika tranquille mama problème ya connexion hein nakoyamba bino après nakoyamba bino après musique s'il te plaît musique s'il te plaît ah nzambe na ngai allo ziano nakanga yango hein soki natie mode avion nini direct oleka te nakangi deja baappel nyonso mais baappel normal ezokota soki azobenga nga na appel normal nazo refoule ma azobenga kaka soki na, na nini na na nakangi natie mode avion direct ekoleka te parce que direct ezo fonctionner na wifi na na mobile de données bolingi kotungisa nga na balive na ngai nakomprenaka bino te ntango bino bokenda bosala balive na oyebiki bosala balive na bino tranquillement ata américain na malamu na nga nga na team na nga tozalaka très posé et très poli.